Et comme il va faire minuit, la moni grande sœur n'a pas été un testo. Pour obtenir résultat, Moussou, papier au barreau comme rapport, Moussou, abanina ne coloca suko et c'est à obtenir sous papier one. Balobi ba médecin qui n'a urgence, ba médecin sur bazana na réunion, fort hôtel. Na meki mais ezoyo kamutuninga zo ganga. Aussi surtout le côté droit ça les passe wana ozo kaninga oganga. Elle mi lisusu akei kuna ayesa biso donne une chance mais finalement ba otete eleni. Nde ba yobi misakisi. Je vous dis devant Seigneur na misu nanga na mona ikisa ngote na yebi yangote. Ata Novalgine oyo to boya ka mama yemo ba yambara biso ata la première soin ba sali perfusion ya muke tous les alarati. Donc là na mambo famille moko te. Yemoko s'il vous plaît. Ba comme na HJ ba ça qui est nanga na yoto éviter ba sali examen na HJ azali na nani na HJ na bon na yebi azaki na joli azalaki na copain na ye azalaki na éviter soki na Adamu ango na éviter ba ebisa nga bato bazaki na maote mais na yebi joli azalaki na Adamu bakei ba sali totoma bazongi si bango kozonga bazongi na butu ndenge lekelaki comme il va faire minuit la moni grande sœur n'a pas été un testo. Chantal kola la té lobi na tongo oya kozwa maman ok no hôpital. Tongo petani na ye kozwa maman ok hôpital. To komaki na HJ bon ba 9h moins. To koti depuis 9h moins to komaki. Copain na ya keipo balbaki ba ya na tongo. Abandi ko luka po abimsana ba résultat y examen basalaki na butu. Amatabu, Akita, Azonga, Alekisa, Asalabo, ti 11h. Ba résultat et ekobima. Na ba résultat et si ka ba kobimisa résultat mususu, papier ba koma rapport mususu, abanina ni koluka suko et si ka kobimisa sous papier wana. Papier et ekobima. Ayeko ya. Tala na zu papier, na zu pe résultat. Mais médecin ya koyamba ye azate. Balobi ba médecin qui n'a urgence ba médecin sur bazana na réunion. Abi yé pas lobi qu'est-ce que l'hôpital. Ba pese numéro à docteur moko a bengi. L'air a bengi to bando que 12h. Docteur on appelle et si kazalaki nanga na yo to yebité. Ce qu'il fallait akoma papa te ko koma ba 13h 14h moins. Maman bipendu ayeko koma. Wana alali na ban. Azala ban fini ya ban. Na chambre te bon. Ban oyo ya ndenge ya biso ya cité te ma chaise wana batiaka na réception ba chaise na bango wana. Hôpital on bazela bambe tout peut-être. Ngana yo to yebité. OK, vas-y. Siko moko albeng asali azoko kasi po malobezo bi malsuité. Le maman bi pendo ya tuni bon. Bon puis copain habité azolanda pona ko bimisa ba nini wana. Yesiko biso to yebi azolanda ngo wapi ko alinga mama bi pendo ngalanda yi. Asengi basna basigne papier na bic to salaki na mama beya artiste la na groupe azui bic akomi akomaini akomi azana urgence. OK ne mama bipendo na na urgence nzo onele yake na urgence akutaki était po ya azala libanda zo ko téléphoner pour na docteur wana aya noki 14h to fandi docteur wana yeko ya ayeko prescrire basala sur examen mususu wana azena ko se rendre compte te na examen basala ki na butu. Yesu koyo to lalisi alalaki na makolo na ngao. Après quelque temps baye koloba baya ne peut pas saler examen. Baye koluka ko et comme maman na yebisa to benga maman fait un effort au télé. Na meki mais ezoyo kamutuninga zo ganga. Aussi surtout le côté droit ça les passe wana ozo kaninga oganga. Na bi maman fait un effort. To luki to fani na ba. To bengi bien infirmier pour que ça peut chaise là. Avant ça, maman bipendo azaki na azu appel moko. Il fallait mutu moko a bengi pour appeler numéro ya Chico. Ayeba ki nenga obisa l'appareil te. À côte. C'est quoi ça? À côté na sali ya ba infirmier. Là à na sali ya ba infirmier na kanda nyonso tout. A se démasquer na ba nini wala po ba yeba ki était alongoli on na kanda nyonso. Abibo misanga numéro. Ba on le ba eh maman bipendo. Ba bimisa numéro esili ayo tu na maman chaque fois ki bandaka la po abal e komaki suko azoka ba ligne na kingo. To zwa ki sharp to lingi. Banda ba yaki banda 9h pour yamba bango te.
les bango siko bamoni mama bipendu ba paniquer ba bimi ba ye wana et ça juste ko ba pesa chaise roulante boya na chaise roulante ba fandisa ye oh bazaka na chaise roulante moko oh hôpital munene wa et kendeki bakotika maladi mususu na iseka mama faites une don de fort to bandi ko bunda na côté le misaye basimi na pe makolo ezaki ya ko bendana na ye komona oui bazaka na chaise roulante moko po maladi mususu bazaki pembeni liboso na biso mama na papa na ko côté ba ye vraiment na lit roulante nde bazwi mama na bamimie bavandisi na mbe hôpital mobimba ba chaise roulante moko nde to babendi makolo ezobenda na mabele boye bakoti na salle yango oyo bakende mpo baprélever makila baprélever makila esili basisi koprélever makila nde bayi koya na chaise roulante bavandisi ye balobi oyo kote okuna bato ya covid baze mingi bino mama bipendula boleka nzela ya nsima bongo kutu mama bipendula baki bomema ye boye te malamu boluka nzela eza raccourci oyo bomeme na salle d'urgence baluki raccourci nde bakei biango basibiso tolekisi ko nzela ya nsima médecin yango aconsulte asisi koconsulte je ne sais pas soki ayabaki na korendre compte na baexamen basalaki na butu là je ne sais pas basali ordonnance il faut pas traiter nous sommes toqués nasi tokomi kuna tokomi okende vers 15 heures na 15 heures vanda bakomi basali ba prescrire ba médecin ba médicament bakie funaki na pharmacie ba récupérer bakisi kuna pe toute une longue histoire papa zela mwana mwasi mususu ayaki pe na malade alobi so bovandi boye ozala pasi mama bipendo telema kendo bango toza na urgence mama bipendo atelemi lisusu akei kuna ayesa bango biso toza na urgence mais finalement bakotete eleni nde baye obimisa kisi je vous dis devant Seigneur na misu na nga namona kisi yango te nayebi yango te bakei baye na kisi abosanaki bepicarien akomi lisusu bakoti kuna mpo na kozwa picarien tout un problème baye nango vers 16 heures ne va pas ses premiers soins. C'est vrai, Banda Boyaki n'a pas. Banda Toyaki 9 heures. Vers 16 heures ne va pas ses traitement. À côté Sili, copain a babimi, babenginga, Chantal vient à côté. Il a dit expliquer là, oh, mon ito pesier pour traitement moyen, il faut ça la suivi nango, il faut atical. Na tuni à côté hôpital. Alors bien te tous ça a suivi sur tout le monde est comme normal à raison année lobby na tombe bon on a dit d'accord on a zone ndako ko là se préparer to ya kola et puis effectivement on a zone pendaku et ko se na epé ko se préparer to son papa depuis ba pese qui est 16 heures butu mobima ezaka so bolingo kota kuna baboy bolingo bokota baboy ata novalgine oyo to boya ka mama yemo ba ya marabiso ata la première soin ba sali perfusion ya moké pour les alarati donc là na mama famille moko ye moko s'il vous plaît batikali pe ko pese soin moko te kaka ba pese qui na 16 heures maman Chantal pardon je m'excuse tant yo kota kuna tant yo okendaki oya kozonga na yo zonga tant yo kozonga na baboya kota na chambre bazo boya donc tozo kota na muyibi okuti kaka lali yemo so osali maman mouvement basali bangi bazate na distraction okoti mbango tali ozonga kaka bongo toyeko kotango mandeko côté tani za ndenge nini etana yeka ndenge tamo komona alali azolala mingi le côté bana osali passe si tokomi ba 6 heures na bani ba 7 heures belle sœur na rato zaki la bi Chantal to fandia to yebe loko zone ka kuna ni to kota siko na makasi to yeko kota biso la ba tiki fit to kota siko na makasi là to kutie alali verticalement pembeni pa kwe lera moninga siko kanginga na maboko abazo asalinga signe siko belle sœur na dit bon prier bandi prière bandi ko sambela pona ma sambeli na sambeli mais na clair ngala o sambela azondi ma zo convaincre ye ko silisi prière na tiaki téléphone na likolo ya limu susu na ngina zo téléphone belle sœur alobi te ngana ozonga pe ndaku na luka biloko moko mike oyo topi neti baso pona zo mona compliqué siko ya kanisaki ngape na okay namuni akanginga na loboka pusinga epai na ye abado finanga awa afini na tuni mama qu'est-ce qu'il y a alaksinga sinke aninga suba na tuni yo ngo suba ndimi andimi na bimi na libanda na kuti infirmier moko
bazobenge Serge l'air alinga balikona tele papa yaka aye nabi est-ce que na kozwa pote liboso natali na ba liwana pona yebi na urgence batiaka ba po natali na liwana ata po moko ezalaki te alobi na mama nazoya akei l'air ya akei ndenge banda to bani interview na yete siko infirmière azaki pembeni la moni la biso a constaté que women a koti ya banola tabagan atuninga mama est-ce que tokoki to memaye ak suba na toilette atuni mama eta ya mutu ngo ozomona ngo oyo na kotokotombola ya ke ko sala ak na toilette ndemba la moko asalika bazo saka basi le asa ndenge na façon lo bala biso ke na sina subi ye na tomboli lidra na monike asi asubi ngala isi bango kasi asubiti asi asubi ndali na fier nyonso bongo siko est bolete ke pampers ayaki pona pampers est-ce que yene ayaki on pona makaba pampers ayaki na pampers ayaki pona problème pampers est-ce que biso to kolimba ko somba pampers siko peso na bina somba pampers sango alataki robe na robe na kosenga robe on a filmer yango po j'ai beaucoup à dire azui robe wana na bina robe il faut eya bilamba eya to changer ne to laisse pampers to le maso ma pampers c'était là to mandaba na discussion à bando na baluki lisusu cette façon zo benganga na pusani asalisini que to balulaye cette partie ça me fait très mal na pusani na meki kosimba ye na balola ye na sosité et infirmier wana pa ye apusani à l'équipe de l'autre côté asimbi ye po abalola ye vraiment pour comprendre voilà maman apaise-toi s'il te plaît je sais que ça fait mal abaniko ganga abaniko ça ba conviction après abaniko mino e banyo lela fulu e banyo bimala muno ebi c'est maman kosala ngabo ete mama koyo kisanga soni te mama koyo kisanga soni te mama toyokana kiboete olobaki na ya kotika yo me olobaki na ya kotika ya libela te mama koyo kisanga soni te mama ebandi kobiba ezaki ya moke bandi obiba ebele infirmière wana le amoni ndenge na bibi na couloir akuta amoni docteur moko abenge docteur ya takomiaka docteur wana yekoya asali ate forme ote ya koréanime ya telemikaka est-ce que bino bokokai kotia ye na oxygène te ale bomema ye bokotia ye esika oxygène babandi kobundana bakeno tia ye esika oxygène eyalaki babimisi mbeni bayesinga mama toi tu sors tika biso tosala mosala na biso nabimi na nga libanda nde nabimi libanda nabandi kosambela nabandi koyebisa j'ai réclamé à Dieu na modele nyonso oyo nzambe akoki koyoka nayebisi nzambe nasuka nayebi te so basfere basali ata ba 25 minutes ou bien 30 minutes fille wana yaki na malade nabandi le au docteur yango abimi aye kotuna famille ya mama shop nde fille wana abimi nabengi grande sœur nanga ya te yo awa bazosenga makila alors bakoki kozongisa makila te tozotela tokoya tofuta ata descendre lo tokofuta lobala mama bazongisa makila ye pele ayoki ndenge asaprete akita sikoyo esika bazwa grande sœur mosusu bongo baya mbala moko le azoloba bongo mwana ya grand frère na biso sikoyo ya mobali mpe azoya docteur wana banda asimbaki telefone aosonga mwana nanga wana mobali atelemi pembeni nanga bandaki ye azosolola na telefone papa asali ata 1h30 minutes azolobaka na telefone asilisi abandeli mosusu azoloba soko mpe ye moto abandaki koyebisa bango ke mama shako azitala kufi eyebika ye ti après aye kobaluka aye kotunanga mwana yango yeyo nga nalobi avant kutu wana tosali tokota garçon avec la réception o te mama ko kuna te tozongi nde aye kozwa mwana wana mbali bakoti
sala ngo za toi tiboy asolo le masolo mi soki ni na yebite siko na moni la ba okende olong po na ba vitre za na porte olong na bazokende na lobi ale mususu asenda azanga ki ça fait diminution sans yango na ba bengi baki bazonge quelques minutes après na moni ya mais Nathalie est na miss, la moni miss rouge. La tenue, qu'est-ce qu'il y a? Il faut pas parler qu'à moi ya. Pour baso c'est ngapana mi balé. Et bon na. Mais c'est dis-moi la vérité. Si tu dis pas la vérité, je vais te gifler. Bango so baye ba na famille na za ba colérique. Mala moko atalingati asiminga o yaka to kita. To bani wana ba ernin mama. Wana to komi ba 8h. Ba non, to komi ba 9h. Ti to kiti, to bando bima poto bima. Et si mais la simenga j'ai compris que ça ne va pas. Azali souté. Ok na kati kuna yebisi azali souté bo sala noki bo benga corbia bo ya ko zo bemela bino. Oh, ba lobine bo. Ndeto zeli. Papa, et sali à table 30 minutes. Ndeto moni téléphone ya maman et Leli. Té, nazo sili ça ne faut la bimisa on a na ko ça. On peut m'aspoter. Na sili si to moni batu ba komo ya. Batu ba komo ya. Ya batu ba komi ko ya. Nde ba ya pe mususu kutu bonani le ya bengi o tanzo kama masha kwa kufi wana bato apoto basi bayebi makamnoso ko baye comme makor o batuni cinquantenaire place ezate batuni ngale mo place ezate ne babi baye ko décider babi ba ke china kinoise ou ba ke kinoise babi te bino bozonga ndako biso to ende na kinoise babi place ezate tellement batuni bazalaki mingi ba ici bango moni ne bazala libanda poso to biso place ezate to bimana ye ko beta problème bo luka place et ba ye ko luka place ba ye ko tia nde to ye ko zonga awa eloko na sana ngo eza pasi mingi oyo ezosala nga pasi soki ezwi mama chako lelo ekozwaka mutu moko mutu oyo akotika l'éternel azali quoi oyo ezobimama na ba YouTube osoko oyebi information te ya kocontacte biso bazwi film soki ya mama ngo sokota na scanner ya kota na scanner te balatisi liputa bleu ya cheval Jackie alataki liputa bleu ya cheval te donc nyonso ezoleka na internet tikanga ya Jackie ya téléphone silisa tikanga na loba donc nyonso ezoleka na internet soki to publier ba information nyonso to information nyonso bazoloba okay vas-y oh tozomona mutakala ya mama Chako ezalaki ya mutu mususu tala mutakala ya mama Chako na oyo kuta zalaki nazalaki jouer na groupe na ye na bosani kombo na ye soki nani babengaka wana aleki na internet te bazokosela mama Chako balongolaki minu te balongolaki 7 million nazoluka yo nakolakisa yo nga na beta sak Miss Lolo nazolakisa yo kenga na koya na bashi ngai bino osaka bokasi ki yanke banda kuna na kingasani bien na masina nga na yanke ya barumbu nga na mona Kazamar nakokuta no nakolakisa yo ke naza nani na yebiso na ba raconteur bino boza koloba bosukisa babuzobo bino boza kosala ça dit faut insister ba tokolo ba vie na ba internet biloko bazolo ba internet ezo sepelisa mutu moko te yo soki Lolo soki Miss Lolo nakomona yo atobomani wapi yo zalaki l'air basalaki opération yango omonaki papa conclusion eza boye ezala bakufi na nini c'est qu'on peut conclure akufi conclusion bakufi na oya pasi ya mine ba artiste nyonso ndenge bazali wana négligence hôpital sikoyo tozali awa tomoni président ya bazosala baosala kermesse regarde ici la télé c'est ici eza kermesse ne baosala awa président atanga secrétaire général atanga classe na yete qu'est-ce qu'on peut conclure maman programme matanga qu'est-ce que la famille programme matanga tozozela l'état pour ata fonctionnaire ba l'état mutakundaka ye ya na biso banayi kosala na mine ba l'état mutakundaki asomela biso ba uniforme asala makambo nyonso ye mutakundaki biso to na programme moko tokopesa te tozozela l'état eloko tozoyebisa Fachi boy batika buzoba ayebisa ministre ya culture et art mutu nyonso akoya kuna il faut représentant ya famille Chako bakotisa ba dossier la bango na kimuyibi te
biso ba famille na ye tozali toza kolanda po esa musalo ya saleli l'état pendant 48 ans soki yango te ndonga to s'occuper de tolemi ko kunda yete toza na batu o bakoki ko kunda ye toza na bango baboyi pe ko kunda chaque côté mais bazo tala musala o ya sali ezate bakamata ye lokola nyama lokola mbwa mais j'ai dit na batu nyonso bosalaki na YouTube lokola bino bosakani na famille chaque na kolakisa bino que j'ai un Dieu vivant et j'ai un Dieu puissant boko futa nyonso bosali oyo boza koloba boko futa yango masumo na bosali boko futa nazoloba na bino boye bino ba artiste eloko nini no bokongoli pour la mama Chako oyo bozo sala bozo tuta tolo eloko nini bosali tovandi awa tomoni ata artiste moko te aye na sac à loso aye na mafuta mais soki na komemba yo ke tala na congélateur wana biloko kolia ezangi te sacha suka les zangi na ndako wana te oyo bozoloba n'importe quoi bosoki bolingi na memi biloko na fungola biloko congélateur wana place à kotia kutu biloko eza te. Merci beaucoup. Qu'est-ce qu'on peut conclure? Qu'est-ce qu'on peut conclure? Batika Buzoba. Conclusion nangaye ezali. Batika bilobela o bazako loba. Batika bilobela la bango. Bilobela bazo loba la tolingi yango te. Voilà. Soki balobi balingi mbongo, tolingi mbongo na la boya mbongo. Boye bisabiso oya boya mbongo nani? Tolingi mbongo. Mbongo wala biso ba foto sala monument ya biso ya ndeko na biso. Papa we basali awa papa we basa kuzala biso. Lelo oyo balaki bosalela ye o monument bosi bosali yango biso tokosala ya ndeko na biso tolingi mbongo fachi tolingi mbongo ministre ya Afrique tolingi mbongo bopesa biso moko tolingi yango bokomante de bolingi mutaboya mbongo azate tolingi yango boyela biso maman chantonne